IDPS, viva! Viva! IDPS, viva! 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 C'est national, les peuples d'abord. Ce cas-là, le peuple d'abord, tombé à ma boque, ma carte, Awa, ma solo ya Kabila Abou. Papa Etienne alobisaka biso boye. Botika bango bakende, ils seront bloqués quelque. Kabila komi yunganer. Ndenge zawana komi solo bilango président soso ya bona ne. Akomi kotambola bisika nyoso. Troisième pigeon. Première à côté na stade abimi, deuxième à côté abimi, troisième abima. Akomi ko yu na sport etikali to fusa ye basa basala to China maya moto. IDPS viva. Awa na Congo central. Bakangi bakulu na ebele meloko ekamwisi batu bake kokanga même chef d'avenue pe kulu na yamande fou. IDPS viva. Même chef d'avenue Yépe a la complicité. Oba chef d'avenue, chef d'avenue, Oba Woutina, Ngambu Yaka Kabila. Donc il bangonne surtout Basaka Galolenge Moko. Il est viva. Awa Chilombo Nangola Abimi prophète. Nalobaté. Ayabisi Lorenzo Bonete Sobolanda Kiango. Ayabisi Lorenzo Boeke. Nenga na ye awa. Na ye ko beta yo pena songa na 3 points na kataki ya Kinshasa. IDPS viva. Après babeti masolo politique na coopération militaire. Bon vérifier l'information na frontière ya Ngolé ça déjà bloqué. Mutako kota asante yango moni. Merci beaucoup. Yango boyoki bien. Ministre de la Défense Angolais, alobi clé, amon na lisusu ba terre politique ya RDCT, Nangola ba ki dosala ba réunion ya pambala. Parce que mouton bango bazo sala la cabale 2021 azo comme président ya Union Africaine. Tala ba dossier les komikoya, il est pas viva. Si le monnaie na bani ko palper yango te mais na ebisi déjà premier dossier et ça déjà na table ya Chilombo. Et outil Éthiopie. Botala Kiango. Merci beaucoup, sans formol. Et où tu es Éthiopie? L'Éthiopie, il y a déjà un dossier à la Malabi. Oh, il y a des gens qui ont demandé de libérer. On va traiter. Sinon, il y a une forte délégation Éthiopie. Il y a des gens qui ont dit la calme. On va traiter le premier dossier. IDPS. Viva! Viva! Il y a des gens qui ont dit Basala ba kitana bango. Boyebi que Fayoulou alalaki 2 jours et pas à Kabila. Avant Kabila a voyagé. Fayoulou alalaki 2 jours pas à Kabila. Parce que ça là complot que basala sabotage na ville à Kinshasa. Mais biso to la liste du colo ya. So biba sangana te Fatibe. Lobby mokonzi ya moka. Ayambi général Bouna. Lobby, Ayami général Mounene, Yoga général Mounene, il a pas ce viva. Alors, Bito Yende Poto, 1500 d'esprit. Yoki, il a pas ce viva. Si quand Yoga général Mounene, alors Biboye, To Yende. Poto tiaki mena kati ya RD Bingai babi kimisanga ikala. Mais grâce à Félix Tshisekedi nene ndete susu mabele ya RDC Yoka Sikoyo IDPS viva. Aye na bande kona biso ba DSP wana oyo bakata bango maka IDPS aye la soda wana basalaka sans pitié. Bo bango ndenge basawana elengi ya mwasi bayebi yango. So bango nyonso mona siko bazokota na terrain awa. Viva! IDPS viva! Yango toyebisi bango boye. Bawelaka couper na makaku te. Bango baweleli Sénat totikeli ba. Baweleli Assemblée totikeli ba. Mais sikoyo bazolukani soto kangi kaka tobi justice ne kosala musala na ya. Betela tshilo maboko makasi. Mwana mayele. IDPS viva! Mokonzi ya mboka
azobeta bango politique ya haut niveau amei bango na dimension ya likolo batikali na se eloko etikali kaka abeta bango bigo sikoyo tozozela discours oyo ezali très attendu na monde mobile wana nde ezali zengama mais bozozela susu nini soki bolandaki bien porte-parole ya président de la république apesaki biso déjà avant goût alobi boye discours ya mokonzi ya mboka meme nzambe akosepela na ya meme nzambe na likolo akosepela na yango mpona nini Chilombo apesi bayidi ya bakongole moko FCC abu coalition esili soki olandaki Jean-Marc très bien coalition esili avant président AI a voyagé akende kikwiti bazalaki déjà na réunion na mokonzi ya mbo basololi nyonso ayebisi ekende beta yango masolo ezalaka bongo biso na bango coalition abu kutu soki bariske bakozwa te député moko bakozwa te député te sikoyo lobi Mabunda akimi na conseil d'état atindi bafoka na ye akimi basalango report akorépondre na minute oyo mpona chite nde balobi mpona 48 heures conseil d'état korépondre Mabunda sala zolonga donc on est déjà basignature déjà commis 285 signatures oyo Mabunda fo akende sikoyo awa peuple congolais zala déjà kosepela ani azochite idepes viva bomba idepes viva oyo awa tokomi déjà na ngambu na biso na 312 de nazwi matiera kobeta na kamera ndeko na nga pesi matiere konga nazobeta yango parapidepes viva ok esprit mokisekoti. Mes chers amis, mes chers frères, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil, hein? Mwana mama, mambu maso. Mes chers amis, tolobi, mambu m'a changé, mambu m'a bouleversé. Fini pour Kanambe politique, moi, Marcelina, tonton Mouane. Kabila betaki na maboko, na nani, alobi na ke zamba. Kende zamba libela. Papa Kingwa Kumwanza. Soba brodo, bajalette, bikumba oyo Kabila tika na lupangu na ye, kendo changu na zo, toko banda kofuta 1000 francs, totala ka biku, tola ka brodo, bajalette. Na yango tolobi, Kabila za soso abona. Mes chers amis, bocha tembete, oyawa. soki sila loki aleki boto kokanga ye okozi Kabila kotika biso awa soso abona boyoki ministre ya défense lobi nanu basepeli babakiseli bafardese nyonso $18 eza esengo te yaya mokonzi ayebi c'est-à-dire besoin de $100, $200, babakisi sur $18. Et puis, bazo pesa bango biloko ya kolia, batie ba cantine populaire. Kende na Vandalungwa, yo muntu ozotia tembe. Kende na foyer social, omona ba conteneur. Na sima liboso, ezana ba soso, ezana ba semoule. Ezana mabundu fachi, oya minene wana. Misatu 500 francs. Eza sengote. Ndeko, tokolia tokosepela. Ndeko, oso bundeli mboko mingi. Oyoka kama porte programa yembaka. Biso baike, tobundela mboko oyo. Tobundela ki mboko vrai ou faux? Mais somba kasabo mekako bongise longi ozokende musala eza bongo te ozala muto mwindu te bakukonfondre na barwa yaya nazoyebisa yo
kata suki omoni Gilles Déjà. soki naleki na nzela nolongoli bo bayebaka Gilles te soki nalongoli bo bayango bayebi kaka Gilles munye soki nalongoli boyi ata tolekani na bango awa papa ozotindika ngai bayebika te na yango tolobi boye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokwa ntombolo mwa mai le grand mukishi balingaki basala ye attentat avant voyager akende Angola bazwi ba Rwandais batie na zamba ya Nsele bazwi ba Rwandais bien armés jusqu'aux dents nalobelaki yango ke Kabila aza na deux avions Puma sans formal ya barusse deux avions Puma ya barusse oyo Kabila aza nango mais toyebi déjà place eza nango tozo récupérer yango awa Kimunga kati ya envoyé aza na 2500 commando oyo bazofuta bango na mbongo ya leta aza na 123 société oyo bazofuta bango na mbongo ya leta sikoyo yo bakofuta yo jour yango bamariso bazalaki mpe kote kuna batiaki deja bapareil bamoni barwandais on a arrêté 7 rwandais armés jusqu'aux dents balobi moto atindaki biso tosabote cortège ezali Kanambe politi mwana Marceline na Nemi Mulanya ndeko avant Kabila akende Tanzanie soki asazonga kilobi na yerite azali kuna amoni suspect nazonga kala Kinshasa po bangolais bakoti na Tanganyika Félix akenda kosala relation bilatérale pour faire entrer les armées congolais bango nde baza puissant en Afrique bakoti na Tanganyika bakoti na Mitwaba bakoti na Fungurume bakoti na Likasi bakoti na Kolwezi sécurité totale mutu akoningana te oningani oza na mbuma na nzo tala tokotokola bino mabumu koza awa okozwa mbuma na nzo nango tolobi boye deuxième boyoki tout baannoncer tous les acteurs politiques tous les acteurs politiciens bakoki konyata Brazza bakoki konyata Angola bakoki konyata Ethiopie tokosila na awa frontière ekangami yo komba kage awa sombaka na yo tiaka yango na baposhe ya nsima okangi mako yo shadari yo lumbe oyo koya merci beaucoup soki obeti ndenge wana te omoni tambo mwamba ta wapi kanga ye kati betisika ngai nakotika yo te bina bosikiba ndeko nazononse bino omoni tambo mwamba ta wapi ata na bistro azomela ji kanga ye beti limbisa ngai na pepe nakotika yo te tokende lime epa ekistekabu epa kabu epa kabundu mwasi no liyoko place nyonso bokomona liyoko mpo bapesi 48 heures na conseil d'état conseil d'état alobi boye place nyonso nakopesa dans 48 heures place nyonso bokomona liyoko mabunda bokanga ye bakopesa information wana ndeko mais soki ngai namoni ye nakotike po mabunda buizu lume oyo koya eselaka pasi bazomona muntu bolinganaka mingi siko bazolongola mosala siko biso tokolia ndenge nini na ndako tokolia ndenge nini balokola aza na mbongo tokobanda kobimisa kaka moke mes chers amis tolobi boye Kabila aza na mission Machiavélique abomi bato ebele toyebisi bino awa Kabila aboma Arma Tungulu vrai ou faux
Kabila abomi Rossi Mukendi, vrai ou faux? Kabila aboma Kapangala, vrai ou faux? Kabila aboma Shebeya. Nako tolobi boye, bana poto ba sepela ka for na ba FCC. Service ya migration bakangi Olive. Bazo interpeller bango, il faut boye ba kapiloko nazoka na cité. Batili Chalamona. Mais ba auditer ye. Bazo ba élément vrai ou faux? Bakanga ka mutumba la mon côté. Soko kepa juge. C'est à quoi entendre yo. Asali banquette. Banabi Chalamona pendant 5 ans à collecter tout dans la médiaté. Et ça punition te. Mono. Maintenant nani mama Chalamona a lobby ke na lobby na chef de l'état te na lobby na MG pas funda ye. Ko yo lobby na a lobby nga na eto ka bona na ndenga normal bikambo ezate sko wana chanson ya mbeli nga ndeni nga côté peuple. Bolandi bila nazo MG a lobby lokola ya lobby ke a lobby na chef de l'état te nana ka bona na ye na normal mais lokola bwakeli ngai nga nazo funda ye pa lobby ke na bwakeli MG. Omoni côté toke. Siko yo lobby ke mutu wana na classe azalaki maele te topesi ye pouvoir. Meje azalaki maele te atanga na ina. Est-ce que bango batanga classe moko na meje? Somoni place et puis lobi kala mingi te ozokufa. Alors meje balobi kala mingi te ozokufa. Omoni politique lelo dans Claude Machala à la télévision. Moi, si na ngazana diabète. Yo yebaki ke moi si na ngazana diabète. Opekisa ki était bon nani. Maka Chalamona. Bomoni vidéo ba BBC atiki matako polele. Zela ba joya. Oya banda. Na longola bilamba na France. Ba jo soga yawo. Bokomona ba bimisi. Ba bibliamo partout. Masoko ya mamu ya mwese monani. Ya Chalamona. Akoyoka elak. Il faut moyen ba ke makoso na sana sema masoko sana sema. Yango. Bota bino yo to filmer yango. Filmer kala masoko. Ba garçon de bazana na bazana. Adakoko. Pomonia, il a fait ce vivre. Si quoi qu'on pèse la sur le soni, ma soeur est en monani. Ok, donc il est malembe, état de droit zali. Yaya, il a fait ce vivre. État de droit zali. On va dire que parce que il a la kiti, les gens au jour, rappelle à la crème au kangayo. Merci, FTC, cash, maintenant malinganga. Ngabe babimisa ngayo nazo bino na mama. Madame na ngai. Si ba tokofunda ba montage. So tali na sibe me. La simba kiwa bastakani tofundi bango. Chef de l'État Antoine Tshisekedi Tshilombo Muko Ntombolo ayambaki Ada Bombole. Ayambi Muyambo. Il a accueilli aussi le chef coutumier de Fizi. Batunyo Zoès, le chef coutumier Walabi, Muko Ntombolo. Tozana Simana. Chef coutumier, Nyonso, Yagoma, Bukavu, Nord Kivu, Sud Kivu. Baye, n'a pas vérité, n'a pas film. Balobi Moutozo, des salles des ordres, des akabi. Kangana nous Kabila, au Komona, le brevet sera dispersé. Bat ton fils. Balobi Topomi, bande qu'on a vu trop. Merci Naï chef. Inspection générale des finances. Jules Ingeta. Alingete, Ndoinanga. Azokanga, sérieusement. Quand elle va Libanais, ma commission au Salé Kabo Yakimi. Azokanga, IGF.
Yo, Yakao. Là, IGF, Azali. Bazokanga bango en désordre. Merci na IGF. Pour Asali Moussala, na contre-chef de l'État. Merci na IGF. Oyo lelo, asosala pour le peuple d'abord. Yango nazo ebisa ba gouverneur Ngobila. C'est racheté par le temps est jaloux. Pendant que vous Zandu, pendant que vous biloko nyonso, yo le bio yé côté le peuple d'abord. Sala musulu musala parce que yo c'est le problème ya Yumbi. C'est l'hypocrisie. Attaque en mina fati, ngana kopota yo, problème ya Yumbi. Si ko Félix a relevé, kendo la ngajili bo coopérer. Na kotika yote, on a le problème ya Yumbi. On pomaki 900 personnes. Ba kotika yo ndenge nini? Kombola na mona babalabala nyonso Congo et comme propre ndeto kotika yo. Mais sur le coup salité ezali Ngobila okokende kwa Watanamo. Ok mes chers amis, Tala, fini pour Kabila. Bayambi délégation à Éthiopie. Boyoki bino nyonso. Martin Fayoulou Matidi la Mouka Sutuka alalaki 2 jours place moko na Kabila. Passe la stratégie avant Kabila Kendi. Boyobi lobby balingai babanda marche 50 personnes ba peti bango gaz. Bazolela la kaboyete. Bokomi contre viso. Ayi namoni bango. Bosui. Et puis on va mettre qui bango gaz wa. Ya mort. Comment les biso? Opposition za pas. Biso to za ki to ba peti. Ba peti. Ba oui mais ba peti ba robo beni. Bazo beta. Basta sungangai. Siko bango bakei sangas. Bakomi ka boy ka somarabi. Bango zo mona ka zo kosola. Ta! Allez! Bon! Bakimi mbango. Daya. Voilà le moyen de Bokoyoko la opposition za pa. Nana nyoko miti. Nana na bandaki na zolongwa limete na koti mumbele na mai makolo na kosomba lipapa moko na moko wenze moko boy na zokende makolo na ko bima na kota victoire ale na kati koti na bandal ero koma na bandal yo zoluka nini bazo seka nga yo zoluka nini okufa pamba lelo bakomi komona ngai bien carrosse makolo nini président na bilongwa IDPS viva nazana ba papier belé na poche pesa biso musala na lobi yo na pesa musala yo za ya Kabila na kende ko pesa ba combattant averti kuna te yo ye ba liste zona ndako chaque jour nini carrosse na moko na sima na moko kutu na bandi na sima na soka weske zanga beka na mitu na kaya inspecteur liboso tala ndoto yo zomona e comme réalité chaque jour na banda kana sima est-ce que zanga beka soka zanga Dieu merci bete biloko IDPS viva combattant et combattant bonjour topesi président Gilongo Nyamingi Nikolo nenga zo take ba o to bengi ba gouverneur Olandaki gouverneur ya Lomami il pas quitté sur le terrain abandi ko mobiliser abandi ko sala pepon ona ko bongisa o to bengi province ya Lomami to oyebisa bango ba gouverneur nyoso bala na mulongo sambo lokola o to bengi na wesh ndepe azo sala na lwala ba IDPS viva combattant d'élite nazo ebisa bino lobby oyo to bengaka ndeko ngwanda lobby ayaki na Kinshasa ayaki pour demokonza mboka a consulter pe IDPS viva Fachibe to ebisa ki bino union sacrée ndemaka combattant nazo kasi logate union sacrée ndemaka basengi concours ya congolais nyonso aya na République démocratique du Congo ouais to travailler pona oh to bengi vision oh to bengi chef de l'État Fachibe combattant d'élite lobby na bisayo mabunda biliaki bisali nini nazo pesa yo mabunda parti à lobby
aya quitté maintenant qui va mettre avocat yeba déjà Maboune déjà suspendu va suspendre par rapport à nini vis-à-vis babwaki oyo tobengi procès wana ekozala oyo tobengi ekozala le 18 babwaki procès wana par rapport à nini Jani Mabunda baye ko remarquer que liyoko abanda kolekisa kaka oyo tobengi ba dossier ya bato ya FCC mais oyo tobenga ba dossier ya bato ya cash même ya opposition abanda kolekisa te IDPS viva combattant d'élite na actualité musu toza nango yeba déjà awa tozoloba wa masolo eza ya koyinda maka combattant nazoyoka te awa nazoyebisa yo masolo eza ya koyinda maka parce que discours ya mokonzi ya mboka nde maka papa nayebisaki bino ata oloki faci na monde gratuit moyen ozwa ye ata moke parce que bapasier ebele baza na mabolongo peuple congolais nyonso apesi ye espoir mokonzi ya mboka azali na likanisi malamu po ete avance papa nazoyebisa bino mpe lelo tozoloba ete Nehemi parce que na bakabane na bango ntango échoué nazoyebisa yo Nehemi asali déclaration ete bandeko nyonso ya FCC na bandeko nyonso baparti oza na kati ya FCC baya lelo mokonzi ya mboka consulte bango est ce que bino bondimi bango papa nazoyebisa yo eloko ekambwisi biso bakabale nyonso oyo bato ya FCC bapreparaki yango omonaki balingaki kosala fuite de Mahomet yango omonaki Jeannette na oyo tobengi mama Olive Lembe balingaki bakatisa na bichi Ngobila bakatisa point de fiske basala tula mwisi ya zaza bazalaki pre na bakabale na bango papa nazoyebisa yo mokonzi ya mboka tellement faché nde tolobaka ete faci azali lokola faci oyo akala te faci na minute oyo akomi faci meshame awa na minute oyo nazoyebisa yo omoni mwa 2 jours oyo ndenge babendi mwa mikolo mpo na discours ya chef de l'état parce que nalobi yango conditionnel balobi iparaîtrait balobi yango entre les 25 déjà mokonzi ya mboka akosala discours ndenge babendi mwa mikolo parce que déjà babendi mikolo le 20 il fallait aloba akoloba te babanda kozela bangwanda baoyo baza na poto baya bamaripolo bazozwa baposte baza na Kinshasa baretardateur kokende ti le 25 ou bien le 30 merci yango wana ni de fiske baprésident mosusu africain balobi il fallait barenforcer lisusu na renfort yango nazoyebisa yo soki ozomona yango ndoto tuna bandeko bauti Congo central tuna bandeko baza na est papa lobi nalobaki yango awa bakangaki bamercenaire mais bamosusu bayokaki te nayebisa yo bakangi bamercenaire na république démocratique du Congo papa nazoyebisa yo Hippolyte Kazemere Kanambe amata akita kala mingi te bazosala ye umugama yango omonaki make amer oyo tobenga make amer alungwaki na este na benyi place azalaki na Kinshasa parce que nazoyebisa yo signal epesaki mabe oyo tolobaka TV ekomaki losoloso nazoyebisa yo na minute oyo place bato ya FCC balali papa bouti koyoka même na tongo awa badepute plus de oyo tobengaka plus de 350 députés bazoya fo mokonzi ya mboka consulter bango lelo IDPS viva parce que bacomprendre ete masuwa déjà ezini na libongo bandeko mingi ya FCC balie kuba Shadari alie kuba Nehemi alie kuba oyo tozobenga nani oyo tobenga Front Kambere alie kuba par rapport à ni Kabila beti bango kuba ya kosakana te alobi boye bino mutu bosali le plus moyen bo trahir ngai lelo nga na komi boye grâce na bino mais na kotika bino te na kosila na bino ande yango omoni badepute bele bakimi bazoya parce que mokonzi ya mboka abelelaki bango afa boya basu ya noye yango po ete toya tokota mais bandeko mosusu basalaki kibongai oyo na minute oyo bamoni bakomi kofrape bango bakomi koya mobondo toyeba moyena tokocheke bango papa nazoyebisa yo Zowen Ndoki munene papa tozokebisa bato nyonso na bakombo ebandi na re bato wana il fallait toyeba oyo tobengi bapale na bango parce que nazoyebisa yo eza likambo ya vrai congolais na baoyo baya kikongo na bilokosi oyo baya Congo oyo tobengi par accident na minute oyo yango balingi bamatela biso bana kini balingi babatela biso tobengi bacongolais d'origine awa nayebisi yo combattant d'élite Fachi Beton l'homme de Bikurush lelo nazoyebisa yo botala lobi ngwana balobi lobi sa caméra nazotuna yo bino bato ya FCC ntango bosala kibonga yo oyebi ngwana sa caméra basololi ni
Lobby na Fachi sans caméra. Parce que aïe ko présenter Fachi bana mai déjà. Na ba oye bolobaki ba koli déjà. Na ba oye sikao déjà. Bana ya ba militaire oye ya bana ko former ba moi parti à Brazzaville. Nazo ebisa yo papa. Kabila mata akita kala mingi te bazo sala yo mukama dossier ya Bukanga Lonzo bo uti goyo kabino moko dossier ya Bukanga Lonzo lelo dossier ya Bukanga Lonzo par rapport ya nini batu nyonso oyo bayibaki mbongo ya Bukanga Lonzo bazo senga bango na justice ebele bakoma ba député bazwa oyo tobengi na ba monteur oyo ya ba tracteur basala ngo masuwa awa nazo yebisa yo 27 personnes na ba député yango tozo benga yo matata poni yako ndima na male toboyi makamba conférence de presse papa nalobaka muto alandaka soi disant lota baluka sutuka nguluma azali muto oyo tozo lobete azo lota azali politicien te nakopesa comme exemple Katumbi oyo asalaki ye Katumbi aina Kinshasa boyi ko mobiliser pour na ye papa na biso soki oza maele élection ekoya est-ce que ça campagne na Katanga campagne na est nazo ebisa yo vanda na landi gouverneur oyo tobengi ya Goma alobi bato FCC botika oyo tobengi kibonga yoyo botika kilokutu tant ya Kabila déjà passé biso nyonso la focaliser to soutenir Fachi beto pour avancement oyo tobengi ya République démocratique du Congo yango tozo ebisa bino ba Congolo bozo lota lisusu awa to ya to sangana parce que mokonza mboka apusi muke po na bino boya soki osali kibonga yoyo kala mingi te toko déboulonner bino ande peuple congolais awa tozo loba Fachi beto l'homme de bic rouge lobby mokonza mboka asengi oyo tobengi na compte tweet na ya lobby papa makambo mama tala mwana lobby boye ne fiske mama tala mwana esengeli te bino kaka bokangaka oyo tobengi bakongolo bazofinga ngai bakongolo bazofinga nga bolukaka te bokangaka bango nazali nzambe te na sa mokili mais botika bango moko bakoya ko se repentir bako comprendre ete ne fiske babande kosala mabe yango nazoyebisa yo mama tala mwana biliake bikoki papa balobi atanze mune moko elekaka na médiaté balobi plupart aussi yende azali akobeta atandule te papa nayebiso akokoma chômeur yango nayebisa que tous les combattants nakoyebisa tous les combattants towana musala makasi devant mama tala mwana oyo akolinga amela bame bakisa bokoko bomela bakisa bokoko ande tozana musala ebele devant mama tala mwana parce que déjà alakisaki atombolaki bilama na concert alakisaki tozana pote ya libu biso towana musala makasi devant ye il ne peut se vivre awa nayebiso yo combattant de lito sima na main dans la main tous les imposteurs oyo bayaki na kimukolo na RDC tokosila na bango ande merci IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! IDPS viva! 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 Bonjour, bonjour. Le véritable parti, c'est leader. Le parti le mieux organisé, c'est leader. Le parti le mieux structuré, c'est leader. Le parti le mieux organisé, c'est leader. Fachi Yaya politique est combien lengi makasi? Politique est combien lengi? Pourquoi tu commis un virage à l'arrestation? Yaya bisagyo que non, union sacrée et zoya na ba arrestation belé. Ceux qui ont tali bien union sacrée de Tokendo. On comprendre que non, union sacrée, tous en a ba arrestation pe. Pourquoi tous le babongo? Omoni Félix Aouti Nangambu et pas Joao. Akenda iko senga appui diplomatique. Après avoir conseillé un appui diplomatique, a sengi pas ça la renforcement militaire et sécurité. Il y a un président de la lobby et bandagi déjà na Mwanda. Mata du côté on a yo soto. Bangolais déjà ba occupé. Alors qu'est-ce qui se passe? Dans la carte actualité politique, Robert Masolo, il y a Herman Cohen a tweeté à l'Obini. Puisqu'il faut comprendre, Bino Bozakara, Bozota la bassine d'Itate, mais Bamerke, déjà commis qu'au la bassine d'Itate de Token. Alors qu'on comprend que non, Herman Cohen a tweeté à l'Obini. Robert appelle solo et à Rachel Obama. Rachel Obama et Bisson Obama, ceux qui ont dit Joe Biden, na Longwe. Alors tu remets un peu Robert Masolo, il y a fallu la 5 ans. Abengana ki bango na kingakati oti président de la lobby balali 2 jours alors kanamba ebisi bango boye ndenge boza wana autre camp otokomi
Donc niveau to commis na politique à la consultation et sous niveau à la faculté. En tout cas ceux qui vont réussir dialogue te mutua fanda ou soit taya sous na kinga katite. Wana Kabila to komera to beta mama solo. Ba notable ya Grand Kivu. Ba kutana kina Fati Beton, ba solo la ki makamno surtout ba bosana kite ko senga liberté provisoire ya Mwami Deshu. To komera pe ko beta li solo ya Bukanga Alonso na ko chiter na message ya Otobengi États-Unis. Oyo azui Otobengi ONU en complicité avec des experts, il y a des experts à ONU. Des messages na kochité yango Fatibé. Et ça c'est le ramakasi Fatibé. Roma Ibe. Mukishibe. Le grand esprit be. Ngongo il faut zo bato babana otiala au débat, ofanda na bango sko bobeta na bango débat. Bakoko kali susute. Yoka information. Herman Cohen a tweeté à l'Obini. À l'Obi, nous attendons seulement le mot d'ordre d'arrestation de Hippolyte Ka. Yangana Boyoki, avant mon konzambo kapé sa ba décision. Azako contempler couche na couche nyonso. Il faut comprendre pourquoi Balongo Lille et la Zigura. Bache Peter Pan. Ça il faut comprendre puisque papa est dans le bac on saura comprendre que tu as même bassin du temps. Bazo Peter Pan bacha na ONU. En même temps, États-Unis a ça pour acquiser ONU na liwa des experts oh bientôt bazo senga Emmanuel Shadak. Toujours dans la actualité politique, Kanambe a yebisi foyulu na Senko Boye. Niveau to komi na politique, ya Fati ya ndeto bandi ko benga consultation. Eza isusu niveau ya yo foyulu. En tout cas, na kosenga na bino soki bo récit puisque copé ezalaki ya dialogue. Ayebisi bango clair et puis bokotika la komona bango te bazongi na kingakati. Puisque Kabila azalaki na méchant. Senko atamboli aye okutana na mokonzamboka akuti mokonzamboka toujours ben. Lisolo ya dialogue ezaki. Fayulu atamboli balembongo na ba Théodongo ibanini prophétie mususu ebima epa ba pasteur wana bandoki. Badeni les saoté tout mon année ogoya écran prophétique mais le lot ça il y a un moni Kabila très clair ayebisi bango soki bokoko kakoyela ngama solo ngana solo na puisque Kabila pour le moment a comment luka face à face na Félix azoluka face à face na Félix ayebisi bango très clair alobi soki boko kite ko fandi sanga siko na ye en tout cas na kingaka te bona tali susu wana siko faut comprendre 5 plan diabolique à Banda Kotamora et échoué. Puisque c'est le même Senko Banda Kotamora, puisque Fatina Kanambe va se séparer. Alors Fatia Salima Beni, à la portée de tout le monde, Boya Bomande Nazo Kata Baliewana na Kanambe. Bref, tangible Yangwana, Zoé Baboya Kita, Akende Tanganika. Ah, Bao mi balé Bakangi Bango Koto. Alors, Bozo Monateke Maramboza Mabe. Alors, il faut bien comprendre. Félix a ça déterminé. Yoza, mais la main à pied. Bapoussi Semeno. Semeno Bapoussi, pourquoi il faut consulter bateau Bayen à moi retard. Alors, le 25. Donc, Semeno Tobanda Kuna, Zala toujours. Bito ina radio. Depuis il faut que radio pendant les organisations kitoko. Toujours dans la actualité politique, Conseil d'État, Mabunda aura son sort dans 8 jours. Donc dans 8 jours, Denge Zawana va kokende kopesa siko sort ya Mabunda. Puisque Janine Mabunda bakenda kofunda pas Fabrice Puela. Alors ezala ki mukolo lobby, tomona ki Mabunda pe kuto akitaki a lobby, azana matanga ya rapporteur il y a assemblée il y a bureau na bango akufela ki mwasi alors ndenge zawana ndapesa ki ba raison nde siko conseil d'état si Javier a lobby dans 8 jours à kozwa Otobengi sort na ye les notables du Grand Kivu Nord Kivu Sud Kivu et Maniema bangonde ba fongolaki lobby Otobengi consultation alors les basolo na mokonzamboka ba proposer mokonzamboka ba procédure nyonso ko panza parlement ko nommer ba administrateurs territoriaux ko tinda ba banani ba Otobengi ba administrateur provincial donc ba pesi ndenge na bango nyonso tout balingaki ba pesa mokonzamboka salaki toujours attentif na Otobengi ba décision na bango ndesiko na suka biso to kanisike ba sisima solo to moni ba commencer mokonzamboka o à revoir l'isolo ya Mwami Deshu oza na kati ya boloko nde Fati atali alobi wana eza makambo ya justice toujours na kati actualité politique bazo senga volume affaire Bukanga Alonso
285 millions de dollars sortis du trésor public. Matata Mponyo a utilisé 80 millions. C'est l'IGF. Merci l'IGF. L'IGF a sali Moussala. L'IGF a sali Moussala. Il faut te féliciter Batouana. Na likambo ya Matata Mponyo bino bolanda ki yemoko aliaki kondima présent babenga ki yenante. Mais là siko IGF a zu boulot ya kokende ko sala ba enquête. Ndake ko découvrir sur 285 millions de dollars. Matata Mponyo a utilisé 80 000 dollars. Et 80 millions de dollars de yo utilisé. Les restes, c'est surtout à la poche. Alors il faut comprendre le caractère dossier à Bukangaloz. Alors pour acheter awa, mettre les deux experts à Oni. Fatibé. Chilomboube. Kabila yo bakomoluka ya on a toye Sabino Kabila so bona. Mais ça je yo moko comprendre pourquoi to lobaka ngo yoka. Les ISA acquises l'ONI d'avoir caché des informations importantes dans les enquêtes sur l'assassinat de Michel Charte et de Zaïda Katala. L'ONI accuse de complicité avec le gouvernement congolais. Suffisance que c'est le gouvernement congolais qui avait ordonné l'assassinat des deux experts. Un élément qui a été caché par l'ONU. Les ISA plus décidé à mettre des hauts responsables congolais derrière les barreaux. Ces nouvelles attaques. Yo, on met la vanille.